Nabengi yo ma Fifi par respect pona kutu ko na temps normal pe kutu na koki ku kobengo pe kutu ma Fifi te parce que pff, ça sert à rien. Bon message na nga eza boye. Nga Carine na respecta yo toujours nazala nao bien mais lokola yo enga ko jouer des rôles oya na groupe lokola fanatique olongue fanatique okomi jalouse olingi okoma nga Carine yoka sikoyo omoni oyo camarade na yo oyo bomonana te wana bozwa courage ovanda kotanga kombo na nga Carine songi songi Carine atongaka eh bengana ye sala ye boye o humilie olakisa ye bokanisi ye bolakisa nga lelo tosuki wapi nga Carine nalobaka mingi sikoyo camarade no oyo banda opia confiance nga Carine osobetela nga lisolo nde mobali no ayaka kaka weekend si atonga yo nde mobali no ayaka na ndako kaka weekend ayaka olala kaka samedi oyo ndenge oza na oa femme seule avec Jésus oa femme seule avec Jésus Eli Muteba wana Eli Muteba ayaka kaka weekend akipaka yo te il faut lala na mosala ndenge olalaka wana butu butu yo so mona femme marie asalaka mosala butu femme marie olala na mobali nde na ndako na moi nde ake mosala butu sika ye camarade no moto asilisa yo loposo Yo kanisa eti bobandaki kotonga nga après mino anda olakisa bino hmm? Mwasi kitoko, mwasi kitoko, mwasi kitoko ya kombo, mwasi kitoko ozala na mobali no yo moto a deuxième femme omiloba mpe mwasi wana deuxième bureau mama lokola bolingi ko se respecter te omoni sikoyo nde bokabolaki numero Alain bobenga mpo babloke page bobloke YouTube bobloke Instagram tala bobloke bobloke sikoyo basite nyonso kote na okosala baémission na bakombo na bino bokende kobloke kuna yo lobeni yo la police ya Suisse eh? Kendaka deja na la police ya Suisse tinda mpe camarade na yo eyenga Mireille Mpakav ye mpe akende deja na la police belge Oyo pe mokonzi oyo na bamba ye kombo ya papa na nga mokonzi kombo ya ebembe atambolaka na esprit de mort po na pesa ye kombo ya ebembe ye pe akende na la police française oyo bolukaki na ndo azala na temps te po nayaki okipe na ndo azala na temps te sikoyo nazwi temps sikoyo nakomi prete hmm? Camarade no abaki ovide nga na ba voice sikoyo kovide bandi Association. Lakisa nga ke oza mwasi ko bloque nga te soki penza o bloque nga se kobanga nga soki o bloque nga Carine se kobanga nga lakisa nga ke oza mwasi ko bloque nga te ba soife de libanga Bino ba merci Carine Mokonzi oyebana winga oyebana na sima na nga moyebana na kosambwa na buzuba oyebana na sima na nga eh ta basongi songi oyo botonganaka oyo atongi moninga oyo heure baosola bango mibale batongi moninga oyo heure baosola bango mibale mpe bazongeli oyo mbongo na nga tinda omoni mbongo na nga ndenge na makango ya pasteur Muteba oyo eh Makangu ya pasteur Muteba oyo eh. Makangu ya pasteur Muteba oyo eh. Makangu ya pasteur Elie Muteba femme seule avec Jesus oyo mobali aye kola eluka na week-end. Mbongo na nga tinda omoni mbongo na nga ndenge natiki yo na otikeli yo tomoni mpona mbongo onyokama yaya oregrete yo oregrete Mbongo na nga tinda. Emission ya mbala sima eza nde ya pasteur Elie. Il faut ayeba vie non, il faut ayeba musala oyo okenda osala na Belgique. Yo okendaka kosala nini na Belgique? Eloko okendaki kosala ye il faut ayeba na ba ndimi. Il faut bayeba maman pasteur. Comme otinda Zoro abenga nga abondela nga non botindi te. Kaka ndenge bosalaki ba voice ya koganga ya kopela nde bobanda kosala ba reunion na telephone il faut bobandela nde bozui kimia soki bobandeli te bo regrette po bomona ke bino boyaki limite nga nakokende trop loin en fait trop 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 aha nolakisa bino sikoyo ke mwe liboma Ezalaka nango volonte bakotela yango classe te imbecile oza imbecile na leki no bijou ki wele wele ye kutu azwa mwa mobali ata ya mawa ye kutu sava malgre azalaki wele wele bijou sava ye mpe na oloba makambo ne mpo na otika motu te. Eh, kande bozwa ba courage ya kobenga bato. Ah, bino boyeba ekote botouche te boyi bos erreur oyo babaka ya grave moya ya grave. Donc nayebi biso déjà bien avant mpo oprépare bango, donc lukaka deya makambo okosa bango. Bon attendeur, sali bisou. Sikoyo nde nasisi na yo nakende osola na camarade no Eyenga oyo azalaka na maladi wana komoneka boye deja elongi ya bakoko. Sikoyo ti boyokanaki bolingisi sponsor na nga, okanisaki olingi otindeli ata 100 eh. Tala basi ya mabala oyo balataka bilamba moyibi, ba frigo ya moyibi. Ah pe decos obe oyo ozwa frigo ne pa camarade na bino napesi ye kombo ya ebembe mokonzi. Po papa na nga ana ebembe akufa donc nde napesa pe ya ndima ngo ani na esprit de mort bon oyo napesa kombo ya ebembe wana mokolo frigo oyo ozwa na friteuse ye abaki madame ana ba compte bombe abimisa 1500 dollars asomba frigo atya na ndako eh. Na comprendre eloko ebanda osala bino soni tellement nanu oyo ya Belgique ya na eyenga femme seule batikela ye bana cadeau yo pe tata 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 bana ti osuki na pasteur te pasteur omoni yo yo il faut yo kutu osalaki nde erreur yo monano omona mobali ka weekend oyo pe sikoyo nde lechec mpenza esprit de mort oyo nde batikela ye ku cadeau donc na famille ya mobali ata verre baobi topesa te ata kopo ya plastique topesa te donc cadeau yango na comprendre vertige ebanda osala bino bomona Karine abimaka na boye abimaka na boye abima na comprendre kote jalousie na bino eutaki mama na moto abotamaka na ngenge na ye bokanisa ye bopanzi nga bokanisi ye bopanzi nga na mibali na nga mpo nga na na mobali te naza na mibali bokanisi ye bopanzi nga na bapere e kitoko kitoko. Bon attendeur, bon boulot eh, kiboyi yango okenda kosala butu butu ya kolongolaka bato ba nie après na moi mobali aye asengi yo mpe mbongo yango ake ateyi otikali yo moko lundi mardi mercredi jeudi vendredi aki samedi alali na mwasi ne e eh, onyokwamaka ebo eh, kitoko yango eza wapi yango kitoko no eza wapi mpo kitoko ya mwasi yaka mobali ngaka nde nabema ko x e eh. Bato ya bakombo ya somo somo yo eza eh yaya yebisa pasteur Eli atya maboko anga mpe na oya Suisse na oya omona pasteur Eli oyebi te ava namona efo na benge oyebi so omoni makambo na oloba no ye moto oyebi so mpo na obenge na tobenge dimanche après culte mpo lobi deya na obima. Nabengi dimanche après culte. Bisous. Bonne, bonne kiboy. Bon boulot.